tala omonaka 10m ri wana etonda makambo 10m iri wana 10m ri ezali lokola salle de mort oyo ekobanda kobomaka bato papa kozala mosali na nzambe eza koganga te kozala mosali na nzambe eza miracle te yes. me kozalaa mosali na nzambe osala makambo oyo eza dunema na nzambe papa soko okende église oyo bapesaka nanu nayebi te lelo mwasi ya mosali na nzambe bopesi communiqé na église et ceque komuniqué bandimi opesaka yango papa mwasi ango abeli ninikasi omoni teke oyo mpe ya reguni ye mpe asalaki kaa krize akufi e kondition napesaki efuna bimana mwasi nii omonaka meme bamama paster ebele bayebi basekra a mibali na bango mt akoma celebre tozela celebrité kaka tozela kaka ntango akokoma celebre a bokoselaka kaka nyonso nzambe te mirakle nyonso ezala nzambe te yeah. nalobi loba vérité paster ueta femu papa a eglise na na yebisio na kati ya église bandimiya nyonso bazala baza bato l'église, votre émission chrétienne, présentée par votre humble serviteur de Dieu, l'évangéliste Michel Ekouchou, vous êtes dans série, <coughs> à la série « Yabba Numéro ». Vous dit le dixième numéro, « Bien-aimé dans le Seigneur ». Si vous n'êtes pas à C'est un grand magicien, un ancien disciple de Satan, converti totalement en Jésus-Christ. Jésus-Christ est monde la magie

Bate ya biso nini le monde est dans l'église. Baemba, j'ai cherché le monde et j'ai trouvé ça dans, dans l'église. Les gens de pas évangile c'est coutu. Amen. Nazo pesa bana notre père sommes beautés. c'est moi le reverra pasteur Alpha Paul Oskem Kafwoko. ex Excathe Zabolo. Nalinga na yebisa bino, azana a problème ya chaque parcelle. Awako lo baté. Ti kangana lo belayé. naomona les grande dame lévangélise international mama kati monga tala oyebi bakisi oyo bato bazoluka baluka ba ngo na mezo kati epa e na ye nde nyonso ezali soki ata mokongo balobi ekumama ekosetelema ye nde mutu asimi mikongo ye nde asimi mikomongaoki mi ayelaki okolia bakisi oyebi kazotikanga te nayebi te baséjur na nga na kishasa eza ndenge no bozanga na posa bokomisanga i yango nazoselowe papa adam na kafungurume papa na vrimnt baza bano balandaka lemonde ya l église ya ekuchu tv papa nzambe apambola yo na namonaki jes atindelaki nga crédit yes. vriment oh. salaango ebele bino bawa bapartenare ya ekuchu bo esunga papa oyo toza na posa ya cha parcele azoluka mutu moko nalobaka chaque jour babien babi nyonso eza ya nzambe soki biso tokopesa bino babia molimo bino bokopesa biso babie eza materiel boza kapable ya kosunga papa oyo oh, lupango moko oza nango wapi bisika nyonso nzambe alobi akoplante baeglise kishasa mobimba ata oza na malweka ata oza na changu na suka nakiwapi na, na maluku Et Koutchou à Kotia église Kuna, Pesaye Benga et papa, Pes Topé sur place. Ce qui pose à la bonne, au Kenan à Continayo, Talambon au Combe aux Anango, aux Obébis bilamba. mon Abilamba, aux Obébis à ba Kotaba concert, aux Obébis à mon musicien, Kabela Moussel Nanzam. Amen. Zambosan a été Ex-magicien, ancien sorcier. Vraiment. Zambapamola. Aujourd'hui converti. En Jésus-Christ Nazar. Eh, il est Dieu. Dixième numéro. Voilà, c'est. thematikue naza nango namoni kichas eza ko na e ya koningana avan to o evolue namoni liwa eza page ya mawa ya mwasi ya paster tunas marcelo paster oyo ya mondele auti koperdred mwasi na ye vrimen effectivement jecrois photo eza wana plamedi otiela biso naligi na pinaoyo oh, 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 eclairci bala nzambe taki 1 ancie maicie parceqe oyebisanga mikolo eleki oyebi basekre ya bapaster ebele tala omonaka 10e ri wana etonda makambo 10me ri wana 10me ri ezali lokola sall de mor oyo ekobanda kobomaka bato ekobomaka bato papa kozala mosali na nzambe eza koganga te kozala mosali na nzambe eza mirakle te me kozalaa mosali na nzambe osala makambo oyo eza dunea na nzambe lelo bazoboma bato nakopesa lokumuno na na kondima kenga nabomaki motu bakowangana papa soko okenda eglie oyo bapesaka nan nayebi te lelo mwasi ya mosali na nzambe bopesi omunik na eglie etce komnik bandimi opesaka yango yo ozndimabapesaka omni y mwasin lelo po akufi mpo na nini opesaka bandimi te eglie osu opesakaomni ya moto akufi na kati yliealie sataniqueeleay papa mwasaga abeli nini bayb asali kri a, ça, a kasi omoni teke oyo pe ya reguni ye mpe asalaki ka kaka krize akufiti kala ezalaka krise mutu alobaka maladi solo y mutu akufeli aza te ne oyebaka bamisalayaapa ba ngai navanda boye paster moko ayepa nanga ya kichasa aw nazolobango aza mpe n azalaki kakaawa akufa mpe

weta femmeayeba es papa koma motu alalaka no mbetu moko soko lolokea yebago ti mais selonhome de dieu aza laéglise yamunenepapa eglise nana ayebi sio na kati ya église bandimi waa nyonso bazala baza bato o donc tofungwna paretex baplein nyonso o tomonana baégliseanm tuna paster wana est ce que ayebi badrese ya bandimi wana nyonso t oza o ozalai nesu abisio yango nalingi nayebisay ntango paster wana yaki omoni beapls bato balobelaka baplein oui. na bato bakufa bayaka baculte abo ah mei na pesa yo versɛ moko awa eglise moko ya munene elobaka ezalaki na lévitique 206 babisi qelques adrese au mor o des esprit yes. balobaka santu yaka sasantu oui. yaka papa nayebisa mm. na yo ko, si na bato bakufa bayaka baculte baplen tozomonana balimete ana ozne nazoloba ngo etante ancie mazicien na bato bakufa bayaka na an culte baplein ba wana tomonana right? obandaebele yao ma koma motu abiki na kati ya église wana bayebi adrese na ye te nakota uti ayibani te paster wana yepa na nga nayebisa eke funa bimana mwasi na yo una bimana bana no mibalaya mapasa <��il> Il Yama a de... accepté. Oui, j'ai fait ça. Jésus Christ. J'ai fait ça. Na bimina pasteur, na bimipa na ban na mi balé. Pour aswakaka plein eau et rosale dans quatre églises. Tala, évangile c'est culture. O bimina pasteur. Évangile c'est culture. Et puis hier na mémie abimina mutakufa. Jésus. Tala, papa, on monte et belle je que rien avait la vérité. Amen. Jean chapitre 8 verset 32. Et vous connaîtrez la vérité, la vérité vous affranchira. Vous affranchira. Ba quatre églises Écoute une Oh Jésus. a 10 personnes qui Amen. Oyebiba adresse Amen. téléphone. Que le Seigneur te bénisse. Alléluia. koma mutu oy aya na église abiki mei ayebani kota auti te epui eglise na yo kaka bato oy aki oo baya nanu na église ata mutu moko azwa délivrance tesuite ya paster wanantango bimina mwasi naya banan ya mapasa mibale alukaki azwa nini mpo ayeba'etekoma ayepa na nga alobi matre ezabolo naza na posa na osala ngai nana mposanazwa suce osala ngai nalobi premièrement Fon bimisa basali nyonso oyo bazalaki na retraite oyo bavandaka na église bapermana po ngai nayo futi osala mosala na kati ya église parse akcepté abimisi bango alobi ngai nalinge nakta retreite ngai moko nalobi fo olukela ngai ntaba olukela ngai basoso mibale ya ruge olukila ngai dra ya nwir olukela ngai dra ya rouge ntango bango babimi toyei na kati ya temple na 0 naye liboso ya eglise talaomoni bai e liboso ya baeglise ya bato ebele a the service iave felaba eza na makambo oy e esalami na bantré ba mpo antre ya église nde ezalaka bénédictio ya bato nyonso toye wana totimoli libulu moko neti tombo nde bakundaka serke na molai oui, ya ntaba na butu papa na ngai tokundi ntaba ya bomoi nazwi dra ya nwar na tie na nse nakiti ntaba likoló nasali na na sa sakrifice nasali service ya babojie ya banini tokundi tozwi soso ya mwasina mobali mpo ozo reprezante bato mibale mwasi ba ba na mobali <clap> tokundi no to bango ya to bomoi ndenge bazolela kioo bazokende kosala relatio na mode necromasi mpo na kosekwsa bato bakufa bayaka na kati yablizi chrst nde tozwi dra ya rouje tofiniki bango tozwi mabele tokundi d s plt toyei wana tomoni banzinzi bisika ana bakuti nayebisi nombre ya banzinzi oyo bazokita eza nombre ya bato baaya na, na kati églize me conditio ezali funa bimana mwasi na yo alobi papa okobimana ye ndenge nini na droge ngabi te kende koyebisa ye funa bima na ye aza na koyeba oyo basololana mwasi n nayebi te mwasi asede apres nalobi funa bimana bana na mibal ya bapasa soki asolona bana nini bana basede ae na 5e jour nalobi futi tokende na kati ya simetiere tokende na simetiere ya kimbantseke ntan tokomi tokoti na kati na kati ya batombwa bawisa kelque banimero yango nalingasuku aimagine yango bia ete nabeti priere nabeti priere na invoke ebembe moko oyo ekobima

aza na vee mukamuke aza na vee paster aoma akatali ya bolingo na mwasi eza boku ba paster bazobima na basirene bazosala baraport na basirene yango moyebabimana basi ya ndaku eza te mpo na condition nazobisa bama paster moko oza na poto oza na kishasa oza na afrikue oza qelqe part mobali no abimakano lisusu te ozoka akoma kobima na basere keba akota na nzela mabe Jezi. papa ntango abimi na ye nayi kopesa ye 6e conditio nalobi na ye boye bilamba nyonso okobanda kolata dimanshe efo elalaka na nzoto ya ebembe oyo yo kobanda yakaa na 4 olati oke na ngo mbala moko omoni baprie mosu omonaka mutu abambi mutu veste bato bazokwea oui. kokwea ona ezalaka bato bakufa bazobenda oyo bakweso na mabele hey! bandelana oomona mutu abambi yo eloko okokwea na mabele eza yo te bato bakufa oyo azwa na kati ya simetiere bazobenda oo bazokweiso na mabele bana nza bozoyoka wana toujors na baeglise ya bato wana o baeglise oyo ozomona ebele bato bakufa bayaka nazobisa solo bayebi yango yo oyebi sikoyo paraport ya liwo ekomeli mwasi ya paster marcelo Zara Oep, mystique. mystique. notre frère faut la peine vérité pena, famille hein. So a e ça vérité Donc c'est un peu ça. Oui. Donc, ben, quoi, le monde est dans l'église a et mission à Jésus-Christ et Nazareth. Nous faire voir des de choses cachées. L'église églises, de l'église, de l'église, Koufa. Jésus-Christ de Nazareth. Et si tu as mal à l'issue, tu parce que tu de l'église. est Jésus. Jésus-Christ. Mais on est Jésus. Qui est ce Jésus? Mais la Bible est la Jésus. bar Jésus, oui, je sais. Alors? balingak kobaboma nkombo ya jésus mpo na kofeire envoile peple ya nzambe bayebakake biso tolobelaka jsus jsus mei jsus nini bozolobela bana nzambe jsus nini bozolobela bocoup plus tokoti na kati ya bamaji nini conséquence ekomakience ntango paster wana bandi ba makambo na zosala papa omoni fote yakabana offrande bapesa yango lokola lipa te onditio nayebisaki omoni ngai nakotindela bandimi na ngai bandimi oyo nga nakuti yo na bango bofandela bango osobandesa nai omoni bisonokenda no kotya mbongo na kati ya pane oui. babononao di, bao ya nzambe eyebanaka bayoyatapeebaaaa ya mwana nzambe zaanaiooebago ezaka nallemboya makila na yesu eza po ezalakaprpare banaa nayebisi e bandimi na yo nyonso oy nga nakutaki yo na bango bofandi na bango obanda opesa nga nakozwa ngo yango nazalkepesango sacrifice na simetière sikoy bofandi ya bato o ngai napesaka ye yango wana ye abandaki komema ngo mpo na kosala ngo babumu po na kosalela ngo basakrifici alor nde tolobaki akoki koloba te na kati soki mutu akufi alobake mutu akufi na kati ya glise apesela ango lokola kominiké po ekotire attentio ya bato mpo tokolia bato ebele eh, soki neti lelo motu akufi lobi akufi bazopesa bakominike ebele bandimi bakosaya nini bakolemba ba mm. baeglizeyango toke a bato bakufa yango omonaka awa na mokili eglize epesaka so komunike ya bato bakufi okay. te babangaka eza ba ozomona paster wana napesi ye condiiosai banoasnakatiéglieasomba corbiar asalisa pompe funèbre como omona na églie paster akesala pome unèbreakomateka bauaster andimi asala pome unèbre akoma na basercuelna arceeoiacena Pour prier, nous avons tout fait à Nini. Dami, eh? Pasteur Azana, oh non, Pasteur Azana ma fait ma Nini. Eh? Pasteur Azana morgue. Mm. Pasteur Pasteur Azana pas pont funébre. Mm. Oh! Continuez pardon, pardon. Non, non, Donc, aujourd'hui, bon pas pas Pasteur Azana. Eh, dans Morgue. Dans eh? Morgue. Donc, il y a commandant social. Même un apôtre n'a jamais passé à la pomme finèbre. Même un apôtre n'a jamais passé à la morgue. Même un apôtre n'a pas passé à la dépôt finèbre. Mais à Congo, je connais d'autres pasteurs. Pas à la ba pomme finèbre, pas à la ba corbière, à la ba morgue. Pasteur, ce que la prière n'a c'est de la aayango azomona bato baz bapaster na biso akundelaka biso bato azokunda batu oyo ya azoboma na sacrifice ne azoboma batu on bapaster bakoma koboma batu mpo bapesa baniongo na bango po desmond asengaka kaka motu te ntango okoti na alliance okotina eglise nana alliance seke batu oyo nyonso baza na kati o baza bapatirage ba, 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 na yo baza lokola ba, bibwele na yo eza lokola oza na crane na yo wana bato na yo okolia bango na here nyonso oyo elingisioyasr wana epandake abandi kopesa ngai bambongo nazokunda naunda so nazokunda so na so nde ayii kosala mpe morge tobandi eh, nini oyo ayi kosala om e asombildoriar ai opesanga batu hey! ngai nazal ozala chaque dimanshe na église navandi na kiti ya suka mai conditio toyokanaki na ye ti akeiakeakei azwaka toyokanaki na ye te alenai kododa mwanaya lipasa mokoei mpona oca poin na kati ya meme okolia bato mosusu yo mpe fo pesa oyo eza natire na yo yango wana bazapesa yangoyango bakombo opesa Donc, il faut passer natiriam. Pas il faut payer ça. Oh, o allent na cati am bantraina yo. Na pasteur, na na oké. Soum pasteur, moi ou pas kufa. Avant kufa, moi l'année moi ou paye na nuan moi si kufa guimé. Ils a guine mm. à l'étranger. Oh, pasteur, moi kufa guimoi en état baso kunda yé na mona guibah chevalboy. Effectivement. Après, moi ou kufi. Moi ou kufi. Eh, casit. Na deuxième monde, ils allent kou payer ça natirina yo. Yo moi kou payer okomi payer ça tant au monique ozo kindepo oyo ezoya nsimanad bakolakisa yeokokufa okolakisa yo eza eboyi papa omoni na landaki vie moko ya e biso alobela sir la mor nasepelaka mpe na vy yango mingi mbio ye mbio yembio e, e, <laughs> ya abengaka bato basalomo nga mpe nakomabenga ye vye mbio alobi motu akoyeba kufa te kafo ozala motu akisi te bisikana vie akompandaki te totangaki koma yesu azoyeba kufa na ye ntango azolinga kende tolobi yesu na mabele awa apart bonzambe azalaki 1000 home don na bomoto motu asantiraki bangwaze ayebiki alingo kabwana na bato pasi wana mm. omonaka tike ndeko nomo e eh, toke na hopitale boye azolingi kotala lsusu bato te ayebi mm. deja deja baselula nzotoni ozolakisaki ngai ango, na mokili oyo nakozala te babenga yango anguise nabandi via ayebi yango bie ya baafrancai bien balok oyo naobeta via ayebi yango makasi napesaki mbote mingi aza révolutionnɛire alobaka makambo moko eza vérité bato bamonake ndeti alobaka makambo moyo eza na motuna esala tee ye mpe auta na kisi ye mpe ayebi ye mpe ayebi ye azaoloba baliseke liskeye azaloba liseke ya azoloba mbio mafuta babiloko nkra ya beta ba biloko wana akosa yango eza na monoka mboka na bango biso nyonso lokuta abima nde sikoyobo ayebi kota atelemeli ye mpe ayebi kobima na maji eza pastene asalaki e dévance mpo abima bouaasalakiedivece mpo abima na maji babimaaka bongo te ye bato oy baya na bonganga na église na ye yemt asabaovnce ye pe ntanalive nalingosimba te na bango na fami ezalikaa na mutu moko analelake r sayende so tolobi na kongo bat ebele babima sof wana Eh, bana nzambewana ezo concerne ngai eh? ouais, ouais. eh, nayebaki papa wana hoe kiseespect me en eh, ki nayebaki te... ye bien te yamuta makambo ti yango ozomona ntango motu azotika pasatio mm. alaki al bino bomoni te mt av abongisaki nzela na ye eh. oui. meme no frère oyo akobanda mosala wana aza mpe na kati oh. ya babiloko wana deeza inii na biloko wana omoni babranamiste eh? papa na bango nanu william na oui. ba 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 a a nan. Nan branam fu aloba avak acouprion azalaki nanianaboano te nailobika na tousher bango fu baloba avac acouprio azalaki nai oyo bazalaki kovanda na aa oyo bazalas masisi américainaaouion

aomoni babiloko moko bato bazkufaesala mai oyo bazokɔta nde esalaka bango ntinani wanaao yango wana omoni paster wana sukandi ezalaki nini nayaki koboma ye ntano okay. nayi e koboma mwanaya liasa yalios e naoaliaa alingi satmbokelagaepanda kotombokela nga eloko ko yaliosy nasalaka na mokolo moko diase moo bato bakufa baya te aseretrouvakana bandimi n azalaki na banayi mais i nakangi bango omonaa tende bamataka lokola mayebo azalaki kana 15 bandimi boso aki azwa mwa biloko na ye aya akomi na bango 37 akomiotamboa na p lokola bor nay oyo ansima le si de jsu nayanozaaoaaieaoayo zwaka ango mpe boy na nasaamsaakasi yompe eloba vérité ah, Brownien, après, <tés> moi, benga, Christ, te naelka mke bomokuanayo nakutainali natombolaki lambanata sooza na senga lokoti ndeozaotea binzok ozala ndnde balobaka mutakalaaas po mutu abenga na témoigne bo fo azala nayso azala na yesus cist te kobanga te mbote mingi na frère aruna dpuioéa aobenga nde ngatea

mpo balobi bakendaki na hopitale moko ya munene baboye na états-unis nde bakendaki na hopitale wana ya moke na motréal donc en réalité ndenge tolobela mor ya ndeko na biso oyo mwasina tokufa na baexplicatio pesieza bamor tragique bamor moko tres spirituel donk bana nzambe bolelalela mingi te noko alie motu te Tata, moi, ça m'outoute, mais peut-être dadi, Alo papé, moi, vérité. Merci beaucoup, maman, Colette d'accord, depuis Londres. Marie bien béana Londres, n'zambe de Merci beaucoup d'avoir attaqué Nio sur le monde comprends ce a fait Votre numéro de téléphone, où ils 10e numéro, 11e numéro, je crois que ils ont dit que sous mpna ste maambo toujour nazosalwe mama kati naesi bino mokongo na bino mpo ebonga eza kaka epai ya mama katiebsiaae tika solutio <cute> makasi aza solutio makasi oyo alingi ozwanga na whatsapp na nge ezali 243 89 14 68 24 243 894 6824 nde zwi

Yo vous avez des problèmes et Tungiso, qui hésitent, les numéros sont affichés. Il a plus 243, 9, 98, 99, 36, 59. Toujours une de la peau à Baka. Il y des problèmes Malade, blocage, freinage, documents bimagati Il complications à Femme de nuit, mari de nuit. Jésus-Christ est notre délivrance. Jésus-Christ de Nazareth est notre délivrance. Il est capable de tout. Si vous une de la peau, je vais te faire de la peau.

nayambi oyo na motema na ngai okomi mokonzi mpe mobikisi na ngai limbisa masumu na ngai sukolanga na makilo oysopaki na ngomba golgota mpe koma kombo na ngai na livre de vie libela na libela na nkombo ya jésus khriste nazarete amen